Todeke. Go. Roi de secte ya trop bana Londres bana pesa ntango tobosani te kaka ndenge ezalaka Ibrahim Nzambe na nyonso donc ma Charlotte pigeon vert ya bino yango wana pesa ntango toujours kafu toujours makambo toujours makambo na kati ya pesa ntango makambo toujours en marche na kati ya pesa ntango donc euh, Yvonne Todake tobosani te hein? Donc PDG Manjekoko Amisi kitoko Claude Maloba Claude Mignon hein nayebi te soki naloba nini Marie Claire Esekela Malaika nayebi te quoi hein donc Marie Claire mama Mimita tata mwasi nayebi te tata mwasi hein nayebi te quoi Blaise Mavimpi Didier Bolafa Makopa na kati ya Londres donc nayebi te quoi hein Damien Kosimato Brice Mpangi ya bino yango wana esekta merci vraiment napesa ntango c'est bon Bye.